Capage TV. Capage TV. Yo asi Koffi Olomide a se retrouver ye moko pour Fally azobanga nde kosemele na makambo wana. Vie na biso Werrason bien que baloba aza kamo na Koffi mazalaka mpe na ba réserve ya koloba parce que Werra aza nde trop bavard te. Sikoyo toyeba te jusque là artiste nini atie po à part le perk. Capage TV. Lisumu nini Moïse Mbi amemi ya kosouhaite Héritier Watanabe joyeux anniversaire. Roger Baka yo poko molekisa ndeko na nga badiembelaka mpe bongo te. Capage TV. De elingo lobaka Héritier aza na chance ya kodécrocher bacontrat moko valable. Capage TV. Mais papa chéri check album ezoya no nayebi ke tokowanze kwa bakoyeba bakoyoka eloko. Ya sika eye, ya sika eye. Bilokos, Valentin de Vala Electro eye, eye na biloko mundele ya sali. Ya original toboyi bibeba beba. Ba lecteur DVD, ba ventilateur, ba vidéo projecteur, unité centrale, ba baffle, ba radio, ba fusible, ba foreuse, ba chargeur pour ordinateur, ba trépied, nyonso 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 koluka solution ezwami epai ya Valentin de Vala. Ezwami na mai ya Kalamu, avenue Victoire numéro 61. Pour tout contact 090 48 38 472. Kapashi TV, merci bolandaka biso, bomesana kolanda biso, bomesana kolinga biso, bolingo na biso, bolingo na bino epa na biso eza vraiment énorme. Biso tozosepela et puis tozosepela makasi et boyoki déjà son mbuta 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 na beto mbuta likasu et biso c'est le Congo qui gagne hein, Maître Gims lobby na Stade de France mbuta rappelé ngabi oh eza lobby eza déjà lobby nga na okaza kwa mkoda abi eh lobby déjà tomoni mwa drapeau moko boye pe symbolique ya Congo esali biso vraiment bien namoni maestro a partager ba congolais mosusu pe ba partager partager ezosala bien en tout cas depuis Maître Gims abeta tour awa en tout cas alamuka alamuka bomoni tochanger plateau a toza na galerie présidentielle parce que bureau na biso ya sika biso na Joe Mystique ezali mais mbuta lokola alingaka Kapashi TV aye peti a bomoni naza décoré na gombe na gombe président Daniel Massaro fatala pe ka ya mbuta likasu po ya tala maka trop tant on otala gombe na gombe boye nasali gombe na gombe nalati gombe na gombe c'est que makambo ezali merci na président Daniel Massaro na sûr que otala nga ya mbuta ponga so na lobi esalaka ezalaka waouh. Merci na ba abonné na biso pour masolo ezokende bien tozaka na ba sujet na biso ya actualité mbuta bienvenue na plateau na biso et puis boni mouvement ndeni. Ouais ça va mbote na yo moko Cynthia Kapashi en tout cas nde ba benga général major baksa sous pété. Omoni mutu so azo mata de elingo loba ba pété zo mata. Donc otikala kaka wana te, il faut er moko boye ebakisama. Soki omoni grade moko boye eleka général major to bakisa yango mpena mpo ba biso bango mo fraude neti bakoma mpe ba général major. En tout cas merci à trop mbote mpe na balandi nyonso ndenge yo obandaka kaka. Nga nabengaka bango famille, hein, donc c'est la famille. En tout cas ekoma mpe na famille parce que soki toleki na yo ba suggestion nazwaka, ba critique, ba remarque, ba appel, ezolakisa mpena que c'est la famille. Donc Baétape ya bainjure eleka kala, bato bacomprena mpena ke non, tofingaka su te. Mbuta aza famille, tosangisanaka nde plutôt bamayele oyo ezangi te, oyo ezangi pardon, babakisi oyo mpe toke nango bien, basepeli kaka. Donc c'est comme ça. Na remercier bafan ya Kapashi TV ya monde entier, parce que frontière eza te. Et puis ndenge olobi kaka Gombe na Gombe, bien ke nayebi mpena définition ya vrai Gombe na Gombe te, mais quand même en chrétien napesi kaka présent Masaro bambota trop. Et puis nga mpe kaka Gombe na Gombe, mpo nga natanga mpe na Gombe ti ndenge natanga mpe na Gombe. Donc talaka, plus de 10 ans ya kotanga na Gombe, donc seke naza kaka. Mama obima kitoko, Olga Kabelo. Eba mama Kabelo ya kitoko, Olga Kabelo. Partout bozali awa, toande na système ya internet. Tala awa, toa na poto, mboka qualité. Awa mundele akontrolaka kabela mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport nini, Roissy, Charles de Gaulle. Ebokanga ngo te. Yango tolobi Olga Kabelo, kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamare bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet, partout ozali, commande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami wana, benga, batindeli yo, ofuti mbongo na yo to ofuti mbongo na yo, batindeli yo. Kitoko, kabelo ya kitoko, Olga Kabelo oyo esalaka Kardashian, Olga Kabelo oyo Beyoncé atiaka, Olga Kabelo, Shakira, Shakira kaka Olga, Shakira, Shakira, oh. E mbuta, napesako kaka merci mpo babienfait babosana yango te. Moto abikisa yo na koi na zamba, nzete oyo ebikisa yo eza mbuta likaso, parce que tobandi no mpena 0 1 abonné, 2 abonné na ye na lelo esinga eh, soda alelaka te. 3 abonné, 20 000. Nayebi ke yo bakiselanga su ba 100, ba 100, ba 100. Donc ntango émission ezokota deja, omonaka boye 20 500. Eza plaisir. Mbuta, tozocontinue ndenge masolo nao ya Roga Roga, Roga Misile. Ouais, ça va, ça va très bien. Déjà wana bandida barep, parce que ça fait un peu longtemps baosala barépétition te. Donc Extra Musique bazongeli barep na salle mo na wenze wana, donc carré ezala presque trois fois par semaine. En tout cas, tout est bon. Kala mingi mpe te, présent Roga, je crois semaine oyo aokende déjà Paris po akende kobanda album na ye, batravail album na ye, parce que aosala album na ye oyo euta koleka 242, eza album ya mouvement ya Extra Musica. Napesi baesp bas bamota tro baramatulai sonore ba États-Unis, bazaparo Bébert et tous les managers les plus intelligents. Bébert et tout le plus gentil. Les plus Bébert et tous les managers qui managent les managers, quoi. Donc napesi bambota trop, bakokenda présent Roga, babanda batravail déjà, batravaux ya album na ye oyo ezoya, titre nango tokoyeba yango après. Donc le président Roga Roga se porte très très bien. Natiki kuna studio na Braza, aosala titre moko ya compagnie moko de la place mpona publicité ya boisson. Donc kala mingi te kobima na mutuka, générique ya mutuka. Donc aolansa yango, ezala wa tremplin ya 242 na album na ye oyo azobanda ko. Et puis asouligne bien ke album wana eza bagenre ya baalbum oyo eza plus ezovise plus public ya libanda, quoi. Donc public urbain oyo balingaka musique urbaine. Donc ya biso mpe kozala, mais plus, donc nakoloba 70% ou 80 ezala plus public urbain. Donc aza vraiment déterminé. Je crois que eleka mpe très bien, parce que aza na posa nango. Mozangi bo mozangi. Mozangi. Eselengi. Mozangi na Mozangi akanda makasi. Mozangi na moto ya mbongo, différence ya kaka okoyeba différence na nini. Moto ya mbongo, ata milembisi, ata asali semblant, okoyebi kaka na lolonzo, okoyebi kaka na chaînette, okoyebi kaka na telefone. Mais mozangi, ata amemi bibende ndenge nini, okombare kaka ceinture oyo ya Lwalaba, kecho ya Soudan du Sud, okoyeba kaka. Donc tiko force mozangi, ata pope parfait, okoyeba kaka oyo pena ya Gambela te, oyo ya Louvwa. Merci Mbuta Likasu. On a vu des images de Werrason avec Awilo Longomba. On va parler d'Awilo. Et ça là qui bien. Hein? En tout Au moins que cause ennemi te zara bien beaucoup na mboka mpaya, mais ça va. Et surtout le vieux Awilo Longomba, notre vieux, sans rancune depuis abanda carrière. Est ce que oyebaka ndenge akota Viva? Ondire obosanaka. Awilo ntango akotaka Viva, ayaka mpena demande ndenge bato tu bayaka, mais bato ya makasi ya Viva bazalaka compliqué trop. Vieux na biso etake bogar me na ndima te kaka kobimisa babulo wana un métis, me oyebi kakenda mpena na bule ke okoko bafongola ye mpena mpo awemba vokoma place avandi, fo leka ata ba 9 garde du corps, bayeba dernier de judoka matunge doso osala erreur bakozwa do moindre a mino etangami na se. Oyebi ka wilo mpena tala bamona papa yemba na mosika azolingo baye déjeuner bien, bavoka bamaki banini basaucisson banini. Donc ndenge veli Jean David ki ambota alingaka ko mokonzi ya Coca-Cola. Coca-Cola te. Danger. Oyebi ka wilo mpena asindi yango, donc aya mpena bakokoko bongo nga na producteur, naza mwana mvwama nanga na matete nanga na produire Papa Wemba. Ah, oyebi ke balekisa ye mpena mbala moko pa Papa Wemba. Non, papa, oyebi ke producteur moko jeune aza wana encore, awilo aspect bamonika o mwana mvwama tala bogar akotala pavandi Papa Wemba mpe lukoso kile ya mbongo contrat olatuna wilo badetail ayeba ayeba makambo ya production ye makambo bande pete nanga ochakaka mpe ovie na chakaka pete zwa chaka yo ochaki yango nini oliaka avoka mwa saucisson basokelo nyonso. Oyebi ka wilo mpe na lukoso azwi nyonso kiu wana Wemba azozelaka otizaka mpe yoka wilo vie na mekaka bapesi ye mpe tiza tiza ngo mpa vide siko vie mpe natikala na rien apo abino kasi tosola makambo yango nazwaka zwaka déjà vie lokuta mabe te naa nanga drummer, naza nanga producteur te, nayaki kaka nasala test ya kidrum, mais tellement yo oza teti trop na bagarde na yo, naye kaka nakoti na stratégie. Oyebi ke papa batie na ah ben fait enfin enfin atali ya wilo bagarde batali ya wilo neti balia yabi botika aza courage kaka alingaka bapeta bakinoa boye zwaki te vanda okoti mouvement. Donc vera biso tellement bogar mais méga courage akosakana te. Donc via yebana monde entier, en tout cas abetaki showcase na ye kitoko. Et puis Werrason azalaki mpe invité, donc ye moko invité na Werrason, le vieux aya kotala ye ndenge azopreste. En tout cas elekaki très bien. Vera biso de la forêt mpe asali mpe intervention na ye na nzembo asolola bien. Erapele nga Bill na Abidjan ndenge akima bambango na stade na ba eli. En tout cas bawilo, non, félicitations. Omoni bavie lokwa bawilo na Congo, il faut tozala nde boye. Bokosala bacamp, mais soki moninga azo émerveille boyoka zuwaka asukasuka, mais soki bosala no bacamp te, bwana no normal, moto na moto abose na ndenge na ye sans rancune, sans problème. En tout cas eza elengi boye lokola bavie na biso awilo akoyamba JB, akoyamba Kofi, akoyamba Fally, akoyamba bato tout oyo bahéritier, tout le monde oyo alingi akoyambe na podium baata na rancune moko te. Mosika ya na Dubai, mais faut yoka chaleur, faut yoka ambiance epesila ye kaka wana te. Après production base retrouver sous quelque part na boîte na vie na biso de la forêt toujours. En tout cas vie na biso asepelaki trop. Eza biloko ya boye nde tozoluka, yango nde ezoreprésente Congo. Après Dubai, lobi déjà komaki Ghana. Donc vie na biso awilo aza na Accra, donc aopreste lelo lelo week-end na Accra. Donc vendredi soki abeti lelo, lobi azongi su Dubai, ake Oman. À partir ya Oman so aza na deux productions, excusez, et après deux productions wana nde azongi so Angleterre. Après Angleterre fo ake su Australie. Donc vie na biso awilo calendrier plein. To bana orappelaka bino parce que bato nyonso bazosala mosala oyo eza capital oyo ezolakisama na miso ya bato, faut toujours toaka kolobela yango parce que ekoleka inaperçu te, c'est pas bien. Donc vie na biso awilo, coup de chapeau, wumela, parce que yo vraiment exemple na wana nde toyolanda quoi. Mais sauf que nouveauté eza te, tozela nouveauté. Kano eza kaka wana, mais ewumeli déjà. Tozela banouveauté. Bango nyonso balingi baclip ya Wilo Longomba, obeti kaka Wilo Longomba, obeti Kano. En tout cas mélodie moko ya bien, bao balingaka rumba. Ah, donc asali nzembo mais erumba, donc eza na style na ye te oyo biso. Ah, ok, donc Kano eza wana, botélécharge, bosomba na baplateforme et tout, et puis na YouTube kota tala. Donc na chaîne YouTube na ye moko mpe levi Awilo Longomba, donc tu peux entrer omona bamakambo nde nyonso eza wana. Kano mpe eza wana, clip ya makasi. Non, namoni yango te, nakokumisa nanu te, mais il faut natala en tout cas. Et puis ve arataka te, voilà. Merci Mbuta Likasu. To Tokota nanu na baactualité, malgré tobandaki, tokende déjà, toke déjà, mais tokota nanu na baactualité. Mopao Kofi Olomide, grand prêtre Quadra, akendaki mpe koporter plainte na ye na bato bakangaki ye. En tout cas, bangaki makasi na kati ya nayebi te, ezalaki ketch, on dirait ezalaki ketch. Babangaki pene mpe bandosenga telefone na ye. Tiombo, toyebi ke batiombo ya babino ya bampaka ya ramo bandika ebele, apréféraki tiombo na ye ezala epai na ye. Mais agressivité ya bongo, mokili mobimba esepeli nango te. Yo, en tant que artiste musicien, zala na casquette wana, omoni ke collègue na yo artiste momemami bongo, et puis légende pourquoi Kofi Olomide quand même, oyo ekomi eta bafoi ebele, oyo ezo babiloko yango ezo se répéter, e okoloba nini na ka wana? Bon, Cynthia, censure. Cynthia, nakosa yo te, mon général major, eza dossier moko trop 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 tranchante, trop trop glissant. Donc faut totraiter yango avec sagesse, sagesse et moi égard moke, parce que le vieux Rambo, notre vieux Kofi Olomide, c'est une icône, nayebi te, une icône na mboka na biso oyo il faut vraiment du respect. Mais ye moko mpe na vie privée na ye, il faut ayebake nazalaka mpe icône, azalaka mpe na baréserve ya baagissement. Omoni grandeur ya bato ya vie na biso ndenge elakisami, do bato balingake makasi. Par là nange nazongake babiloko ya mike mike oyo vie asalaka, normalement eza son intérêt na ye te, faut atika yango. Mwa bagegere ya mike mike, babiloko mwa baaccrochage, babiloko ya mike mike, bacamp neti vie na biso akozala na camp te. Neti soki vie azalaki na camp te, obiki na minute oyo mokolo alingaki korejoindre ye, Ferre alingaki korejoindre ye, nani lisusu, bato mwa ebele. A vie aza na bato mwa 2 3 4 oyo mpe na minute oyo baotayele na mosika, c'est pas bien. Na baka ya boye, esengaki le soutien de tous les artistes congolais et de tous les artistes oyo bana succès. Excusez moi, grippe. Nakoloba boye, bamusicien toza ebele na RDC, mais oyo baa na succès baza oyo miso ezotala trop, eza lokola baétoile moko ezobrille. Alors bango nde motu bakomema vague ya bato vers likambo moko boye. Ye wasi Kofi Olomide ase retrouve ye moko pour Fally, azobanga nde kosemele na makambo wana. Vie na biso Werason, bien ke baloba aza kamo na Kofi, mazalaka mpe na bareserve akoloba, parce que Wera aza nde trop bavard te. Sikoyo toyeba te jusque là artiste nini atie po à part le perk. Parce que le perk, ndenge tokoloba boye, bato mosusu bayebi ye te, po abetaka nde musique ya classe ya soin kaka na mbonda. Azwa vie, asala bamariage, akenda bapoto ebele kaka na mbunda neti bamaje vraiment. Donc kaka mbunda pamba, baza mpe sponsorisé na otanga nkombo te. Donc faut mona mpena ke le père katelemeli makambo wana ya kosakana te. Mais siko le père, est ce que aza na renom oyo bajibe na bawera, bafally na baHéritier, baFabregas, baFerre baza nango na cité oka? Tokomoloba makambo mpe vague moko boye. Oyebi biloko wana, intimidation nango yaka makasi. Soki na cité zwi yango, mwa babengango nini, mwa oyo balobaka bosangisa basignature, bosangisa basignature, soki eleki ebele, en tout cas eloko ekondimama. Siko biloko ya bongo eyaka na bon, soit motion, soit eza na terme mo baloba na bosani yango mwa moke. Asalisaka yango na Congo, président Chabani Record. Bon, pétition, ouais, motion te, pétition. Pétition donc asalisaka yango, ouais. Voilà, pétition mpo endimama, ekota, ezwa influence, esengaka public, esengaka masse ezala ebele. Est ce que le perk akosoulever masse mpo pétition eleka mpena keno vie na biso a remporter combat oyo? Mpo eza combat, vie na biso adéplore ye souci na ye, faut censure, faut ekufa censure. Mpe bapesa ye bareseau na bango, bakenda kokangela vie. Toya biso toza église au milieu du village. Namonaki mpe Tiaka Kongo mpe asoutenaki censure. Non, asoutenaki censure, ye aza na ngambo ya censure. Le Perk na ngambo ya Kofi. Sikoyo namoni mpe Robinio asali mwa soutien na ye epai ya Veme na mosika ya moto lokwa abatami na baclostra abi botika vie na nga, bokanga ye te, bolekisi. Après abombi elongi wana, nani azoloba kuna? Bamoni kaka pembe moko elimwe, bayebi te John Olo nani, Dide Masela to nani moto alobi. Nzoka Robin soki so akita ye moto oyo bangai bayeba na suki mpo mikolo akangi ba 13 te. Par là eza nango na comédie, me nanga naloba neti ke vie na biso, il faut azala bien na baartiste tout, mpo soki likambo moko boye ya marque ya boye esengami, bato nyonso bas'impliquer. Parce que na minute oyo bato bazoboya na bango bas'impliquer mpo bayebi ke baka na barando na vie, et pourtant c'est pas bien. Eloko basalaki vie, en principe esalaki propre te aux yeux du monde. Donc mokili esepeli nango te. Oyebi ke ntina France 24, nga nalandi yango, ntina France 24 balobeli yango, mais totala. Mais ce que eloko oyo vie asali mpe ya koporter bato wana plainte, bon, aza na personnalité makasi ya, il faut a utiliser mpe point fort na ye, ba reconnaître badroit na ye. Ils ont fait un truc en tout cas pas bien. Bakangaka mpe mutu bongo te. Donc normal, même nga moto alikaso, soki boye okanga, quand même okanga mpe na ndenge moko bien, parce que mutu tout aza na droit ya liberté. Bokangi mpe bien, parce que ata bobeti, ata bosali nini, naa nanga criminel te. So bokanga marque, bosalaka plaisir na galerie. Non, Koffi Olomide aza quand même une des grandes, grandes étoiles ya pays oyo, un ambassadeur de haut rangé quoi. Donc oyo mpenza na rangé, na rang moko ya likolo, areprésenter RDC libanda. Donc fallait quand même procédure moko très propre, limpide, ya kozwa ye kokende na tribune, na parquet. En tout cas, bon, aza libre à porter plainte. Tout à la suite, bato mpe ya censure baza na baraison na bango, faut bas'expliquer. Peut-être moto atindaki, atindaki mpe na ndenge wana te. Peut-être bato baya kokanga, bayaki na bango mpe na basentiment na bango. Toyebi mpe te nini elekaki avant caméra. Ozo comprendre? Tomoni caméra, tomoni via fashe, apesaka batelefone nanga, mais toyebi te avant caméra wana bano efongwa mpe bano filmer nini elekaki avant moto amata na mutuka. Ata via ntango baya kozwa vie, nini elekaki, toyebi mpe te. Donc tokokondane mpe à l'aveugle te. De faut to bango nyonso baa bana mboka e, babeti vie te, basali ye mpe mabe moko te. Kaka image wana nde esali mwa propre te. Mais en tout cas, ndenge bafundi wana, totala ndenge oévolue, parce que aa na droit na ye. Donc voilà. Merci. Là, je vais signaler aussi Didi Stone. Tomoni ye pembeni ya Yves Saint Laurent, ce qui asali pub ya marque wana, et puis azocontinue kozala kaka pembeni ya Rihanna. Eza quand même makambo moko ya félicité. Ah oui, hein? Oyebi ke na mboka na biso toza na bapotentialité ebele, mais na miso ya bato bayeba yango trop te. Oyebi ke nga mpo nayeba Yuri, naya koyebe kaka na bakomba. Nga nayeba Yuri te, bakomba bundaka wana nde esalaki nga nayeba Yuri. Oyebi ke tozalaka na athlète moko awa, Gary, Gary, je crois oyo ve na biso Kester ayembaka, garçon moko Gary, agagnaka na Jeux olympiques boye na bambangu, je crois, un grand athlète congolais, mais bacongolais ebele bayeba ye te. Oyebi ke boxer moko auti oganye ganye bakomba akala mingi te, ayaki mpe Congo, mais eza na succès makasi. Il y a des Congolais qui font des trucs à l'extérieur, nayebisi yo, bato bazoyeba te. Toza na mannequin moko, Anado Kabika, aparticipe na makambo ya Vodacom awa, miss azwaka te, makoma mannequin professionnel, adefilaka na États-Unis, akóma na renommé ya kosakana te. Mais na Congo mingi bayebi ye te. Mingi bayebaki na mama Vodacom, mais évolution ne mingi baoyeba te. Anado Kabika, ozomona toza na bacongolais, eza na bacongolaise mosusu nga namona batourna bafilm. Ozomona, à part barachel Mwanza oyo azalaka shege oyo tomona na Kine, mais eza na bacongolaise mosusu batourna bafilm na Hollywood, mais bato bayeba teke bazala bacongolaise. Eza na bacongolais, eza na bacongolais basala makambo na mokili oyo, surtout badocteur, baingénieur, bato ebele. Mais tellement mboka na biso, bato bakoyeba bango eza plus bato baza branché oyo baza na poto, et puis quelque bato mpe oyo baza branché oyo baza na Congo. Mais oyo baa mpena branché te, baza sikoyo ebele, bayebaka bavaleur wana te. Mwana lokola Didiston Nike atangi baclasse na ye, asilisi, lelo azosala, azoexerce profession na ye ya mannequinat en bonne et due forme, et notre vieux Koffi Olomide la soutient. Donc elingi oloba ke souci na biso eza lokwa vieux na ye, papa na ye aza na renommé makasi na musique, ye mpe mwana na mannequinat azwa mpe renommé wana ya makasi, me na ndenge ya Congo. Excusez, bien que Didi Stone n'a pas le passeport congolais, elle a un passeport français, mais souci na biso, lokwa aza makila na biso, amatisaka toujours drapeau très haut, likolo makasi. Ndenge lelo tomona Gims lobi akobeta na Stade de France, bato ebele ombuta ozokumisa Gims mpo ani? Est-ce aza congolais? Est-ce aza congolais? Au départ, c'est un Congolais, mwana Yolo. Au deuxième départ, c'est un Congolais, jusqu'aujourd'hui a changé de nationalité te. Au troisième départ, donc il faudra continuer ba départ yango nano, hein. Donc au troisième départ, maître Gims ti lelo azo utiliser passeport congolais et aza fier na drapeau ya Congo. Yo kutu moto outi kosinale nga ke na affiche na ye ya Stade de France. Voilà, voilà. Donc nga nalobaki yango ya bato balandi nga na bamessage: "Ombuta, tika Gims, aza français, ozolande po moto aza français." Aza moto aza français, aza eza Dadju, papa na ye aza congolais. Dadju mpo azali kaka congolaise, mais ki français eleki trop. Gims mpe mwa ki français eleki trop, abanda makambo nde tu na France, bafrançais baconsidéraki français, mais ki congolais eza nano mpona azwi chance ya kochange te. Donc aza mwana biso, abeta lingala ebele. Donc mwa tonalité mwa kotengaka moke, me ya bangala, ya bangala, babangala mpe na bangala wana Gims abetaka komena mwa ki français ekotaka ebele. Eza honneur ya bacongolais, totika aventure. Donc Didi Stone Nike mpe soki aréussir na makambo azosala lokola bapublicité na ba Yves Saint Laurent bongo, bapublicité na baFendi, na bakodéfiler na baRihanna bongo, eza bien, eza bien, parce que na Congo tozobimisaka même baélément oyo ezobakisa lokumu ya mboka. Oyebi ke kobimisa bato oyo bazotia lokumu ya mboka ezalaka elengi. Oyebi ke Pele asala combien mpo bato bayeba ntina ya Brésil? Oyebi Bob Marley, malgré noir, malgré diamba, moto esalaka eleka liboso. Oyebi combien de fois Bob Marley asalaka to découvrir Jamaïque? À travers komba Bob Marley, bamisu bayeba hymne national ya Jamaïque. À travers Bob Marley, bamisu bayeba bacapitale ya Jamaïque, Kingston. À travers bamaradona, bien ke makambo ya drogue, bato balinga Argentine. Bato mingi bayeba kombo ya capitale Argentine à partir ya Maradona o Buenos Aires. Ebele bayeba yango te. Ngai nayebi vieux moko na kala, natuni ve capitale ya bamboka bamaradona nini? O Bienvenido, mpo na Coupe du monde na série wana Maradona abetaka, banoyeba "Bienvenido, bienvenido". Ye siko akangaka "Bienvenido". Yoka, oh, petit, capitale ya mboka bamaradona, Bienvenido. Naseka vera neti na film. Nzoka Maradona asalaki na curiosité na ye. Lelo toyebaki Buenos Aires ezalaka, lelo toyebi bamakambo ebele, bamisusu bayebi na bango na bagéographie, na bahistoire mpe, mais Maradona abakisa un plus. À travers Koffi, toyebi combien de bato badécouvrir Congo. Oyebi à travers Koffi to à travers baCindy, pardon, baDidi Stone, baFally, baFerre, bahéritier, banani, bambuta likaso oyo bavandi awa. Oyebi combien de bato bayeba mpe mwa partie ya Congo mpo na biso? Baza ebele. Yango babengaka biso baambassadeur, tokoboya yango te. Bajoueur, bajoueur, baboxeur, bato ebele toza na bango na mboka oyo, bato ya théâtre, bato lokola basalisa ye wana. Oyebi combien de fois bayebi, bato balinga badécouvrir Congo à travers Saisai? On ne sait jamais. Bacatcheur, biloko ebele ebele ya mboka oyo, bapoliticien. Nga na ndimi nanga teke bato balingaka kodécouvrir mboka mpo na bango, mpo bayebi na bango déjà bango. Donc eza nango ndika, mais oui. Makasi. Bayebi ye nango ndika, mais mpo na culture na esengo na loisir, tobendaka mpe bato ebele bakodécouvrir mboka. Donc toza considérable na mboka oyo. Donc Didi Stone Nike, tobeteli maboko ya trop, akeye liboso na oyo azosala. Nga naza na chance, pardon, naza na foi ke makambo nde ekende ata 80 sur 100, parce que père na ye aza na makila wana ya réussite. Alakisa biso Bercy, alakisa biso bamakambo ebele. Lelo alakisi biso kokanga na ketch, asenga telefone, tozomona. Donc en tout cas, bonne chance na Didi Stone. Akeka liboso mais Kisinjora nde alelaki Koffi mabe na miyo ebele bo mouchoir kopangusa ezalaki te. Atukaki Sinjora. Diaspora baotuna nga, ba diaspora baotuna nga, Cynthia Kapashi, place nini ya kolala ya bien ezali? Naye ko découvrir place ya bien makasi na Mombele, Sif Loge mpona bana Kin, bana partout, monde entier, botunaka tunaka nga, botindaka tindaka nga, nalukela bino ba place oyo efanda, place moko ya discrétion. Soki okomi kaka na 12e rue, okoti vers Prince ozokende na Mombele, avenue Lumumba numéro 6, Sif Loge, face à université wana, bato bakende ti yolo, Sif Loge eza wana, masolo ya banka. Sif Loge, naye ko découvrir na Mombele, place ya bien mpona ba diaspora, bato tour balingaka place ya kimia. Sif Loge, mwana mboka nde asaleli biso, tolingi te omwa mondele omwa nini te, mwana mboka asaleli biso place ya bien mpona bato tout balingaka place ya bien, discrétion. Oye na séjour na yo kolia bien, mwa boîte eza, mwa bistrot ezali, loge bar ezali, nyonso ezali. Sif Loge ndenge mpena ba diaspora balingaka, diaspora kaka te, ba na Afrique mpe bato bayaka yaka yaka yaka, o mwa séjour o mwa nini, nauti mwa Lubumbashi, nauti Brazza, nauti boye, bocontacte ka Sif Loge, réservation eza wana, bato tout balingaka kovanda place ya bien. Sif Loge, Sif Loge. Maître Gims, bravo, tozelaka ba prestation et ça la biso pe bien, hein, mukubwa. Oui, Maître Gims azo presté na Stade de France, ba billet bene silia. Moni ne ba komi na sana complet do elingo lo bato ye na mbongo no yi va no libanda. Ne ve je ve la Jean David qui a motalo ba ki faut landa concert à Maître Gims. Na tuna ke ve ozu déjà billet o te petit na ye akoya lo ba lo wa bato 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 ba niar ko soka. Et bon, petit na, On a pas comment sonner ma mère. Ça comme moi. Elle est millionnaire. Donc, Eh, comment on a Niarcos? Ah, te, eza kombo na ye, Strevos. Donc, ne ve na so na loba te, mbuta nga na welo tala concert ya Gims na Stade de France, bi ve na Jean David. Okende tala ngo ndenge nini parce que ba billets c'est sila. Oh non, to, oh, esili, nga bi, oh. Veyo oza na France, oyebi te ke ba billets ya Maître Gims esili ya stade. Donc félicitations. Ah, mystique, na bangue. Talaka, aucun rappeur français, aucun rappeur évolua en France, ou aucun rappeur français oyo abeta na Stade de France. Maître Gims a évolué wana lokola bato. Tomona ba Bakomelaki, oh, Bouba beta. Bouba beta na Stade de France ya ndoto, stade de 24 novembre France. Nayebi te soki oyo Bouba beta soki stade de Bandal, soki Vélodrome, soki Vélodrome ya France, nayebi na nga te. Bouba na beta Stade de France, premier rappeur et artiste noir azobeta Stade de France, oyo avant na évoluer na France, c'est Maître Gims. C'est Maître Gims. Donc eza fierté na biso ya Congo. En tout cas, nga na sepeli, hein. Oyo asepeli te, en tout cas, italien, nga na sepeli nanga. Donc aza mwana na biso ya Congo. Faut so na kaka ata na France wana, me nasengi jana na amemanga ata membre ya famille wana mwa elongi boye. Nakokota ata lokwa seti, soki leki ne, soki ya na ye, soki sati, hein. Nakodiembeli kaka na bibi famille Djuna pena. En tout cas, félicitations. Ouais. Merci tozo kende nango bien et otanga kombo fiston sai sai d'après ba journaux oyo tomonaki makomi que sai sai aux arrêts par rapport ya comédie na ye, comédie za politique te et tout, et puis lui aussi il a repris a répliqué qui peut na émission ya Franck Stemay basalaki après wana alobi eza nango comédie et tout lelo susu alobaki ndeti ma vieux na biso Martin Fayulu toyebi mpe epa na bango te, tu ba répliquer le lisusu ke yo nde oyebi te parce que Fayulu atanga na ba Saint Théophile et tout. Ba Yo koloba répliquer nini? Na ba internet kaka babi mokonzi ya Ndeki Mbuta mutu akomi. Ba jean bakoma mama, bakombo ya bato na ba écrit. Okoloba nini par rapport à ton frère fiston? Internet oyo ekobomisa. Eza église te. Okolamuka na ntongo bopike kaka crise okufi, hein. Donc, quand moi, l'eau, voilà, ça, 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 les yeux pas me plaire. Bon, il y a mon gars, va me plaire, hein, ouais, hein, gérant, ouais. Mais mpo na ngai na mwana ngai, eloko ya grave wana te. Ata alobi kayebi ndako ya baprésident Félix ke ezalaka na Limete, mais ndako ya bakabila mpe ezalaka na pigeon nani na Mbinza kuna na Palais de Marbre. Wana ndako ya Joseph Kabila te, ndako ya père na bango Kabila to bano Kabila le père na vanda e, kasi ndako na bango yango wana. Ata ndako ya suka, ndako na bango yango wana kaka bongo. Naomona eloko bato baomonela mpasi te. Soki par exemple bauta kote biso, bazala mpe kaka na ndako kuna. Bato ebele mpe baza awa, baparent na bango kote bazala mpe, toyeba te. Normalement eza nango faux dossier. Batikala bango komema fiston na babiloko moko boye neti kaka ekóma soki problème nini. Saisai vano kimia, moto avie na likambo wana aza na ye te. Eza nango kaka bato balila koloba nde bazoloba. Fayulu, ndenge eza boye, vela biso Fayulu Martin, bato ebele bayebi pale na bango, bayebi na bango. Eza nde bato tu te bas'intéressa koyeba, mais bato bayebi. Ata lelo tokotanga José Mulumba, le Bogard de Birmingham, eza na bato bayebi pale na bango na Bandal. Ata nga nayebi te, ata yo oyebi te, Cynthia, mais bato bayebi pala bakarma mpe ezalaka wapi na Matete, boyebi adresse te. Voilà, pala bakofi ezalaka kutu wapi, pala bapara na ye, pala mama mi na Saint Ligue te, na Makampane. Mais oyoka bamisusu oyo akofi, pala na bango ezalaka na Lemba, oyoko Lingwala, oyoko prebo. Voilà, chacun a un chez soi. Etangama mpe te na baparent nyonso bazwa chance ya kosomba bandako, bazala babailleur. Etangama te. Talaka mboka na biso me mpe na bamikili wana, eza na bato ebele basalaka larme, baa babailleur te, bafutelaka ti lelo. Donc elingi oloba ke koyeba chez soi eza nango langage ya bacongolais kaka ndenge alobaki mo nde wana osaka na kala ye. Soki batumbuli yo to babeti yo, oke ofunda mpa mama na intel oyo abeti yo. Voilà, ye alinga apesa exemple ya bongo, mais na ndenge ya politike opesa exemple ya ndenge wana ndeni pala bave Gabriel Moki ezalaka wapi ya bapara na ye? Nga nayebi na nga te. Bo pala bavieki mbuta, pala bavieki mbuta soki ezalaka wapi? Voilà, donc omoni eza nango bato mosusu bayebi oyo bakola na ye bayebi, mais oyo bakola na ye te baoyeba te. Eza mpe kaka lokola nde bato mosusu baoloba, bato mosusu bauta baprovince, bato mosusu baoloba bauta bapays mosusu, mais baza na ba un chez soi, baza nango, bazangi yango te. Baza bashege teke balolala balabala. Tout le monde a un chez soi, ata a un te, mais avait un chez soi. Bamosusu bapara bakufa, lopango bawelela, bateka. Donc voilà, eza nango faux débat, eza faux débat. Merci Mbuta pour la sagesse. En tout cas, tu continues nango kitoko et ça la plaisir. Biso chez bambuta likaso eza na Delvo. Voilà, Delvo mai ya zelo. Merci en tout cas, tu continues nango kitoko. Les les autos qui est vraiment kitoko. Tous on a nous kaya frère Roger Bakapé na le pasteur Moïse Mbiye. Ça fait trop du buzz et puis ezoloba maba na Nzambe bakomi mpe kokota makambo yango, ekoma osala sikoyo nde mpe mabe. Esali nani mabe? Esali de deux côtés. Donc soki eloko moko ebimi epa pasteur Moïse Mbiye, il faut papa Roger Baka a répliqué to akotela yango. Le cas ya anniversaire Héritier Watanabe, bavideo ya Henri Papa, bavideo ya frère Michel mpona kosouhaiter Héritier bajoyeux anniversaire, ebota sous plusieurs émissions puis plusieurs débats na baémission ya frère Roger Baka. D'abord, kosouhaiter joyeux anniversaire ya lola ezalaka te, ya lufelo mpe ezalaka te. Eza kaka souhait ya joyeux anniversaire ya ndeko oyo boyebani, ata oyo boyebani te, mais okoyembela ye mpona osouhaiter ayoka mwa bien. Lisumu nini Moïse Mbi amemi ya kosouhaiter Héritier Watanabe joyeux anniversaire? Roger Baka, yo poko molekisa ndeko na nga, badiembelaka mpe bongo te. Oyebi kokomi lokola ya bwana 207, Moïse Mbi chauffeur, yo receveur. Makambo tu ya Moïse Mbi efo bimisaka miso. Toyebi ke eza masolo ya internet, toyebi ke ya challenge, mais aire moko mpe bomama moto moke. Yo oza moto na biso, Roger Baka. Moïse Mbiye mpe moto na biso. Okoma oyokele bajalousie te na basouhait d'anniversaire. Oyo kobimisilako mpe baverset biblique. En tout cas, boma na moto kote wana eza na eza eloko moko te tokobetela ata seta. C'est pas bien. Baya koqualifier jaloux, baya koqualifier makambo ebele pour rien, et pourtant aza nde mosali ya Nzambe. Ça peut prophétie que pasteur moko ya Limete, mais omoni ke bapointe kaka pasteur Moïse Mbiye ke akokufa na AVC bientôt. Soki ase repentir te. Mais bientôt mpe ewumeli, ekomoke ba 2 ans te, ewumeli mpe bientôt yango. Ah, Bakason, Roger Bakason, Bakason Tchana se Bakason, yoyebi yo mutu na biso, ekomoleka. Tout excès nuit, tout excès nuit, mon frère, tout excès nuit. Eh, Roger Bak, donc aza mpena matinga mare, donc matinga mare mpena soki adindami yo sonzo akosa te. Makambo nyonso eza makambo ya kokotisaka na makambo ya Bible te. Okeba oya kobeta libanda pamba. Toyebi ke bango mibale baya basala ya Nzambe. Soki basalelaka Nzambe yango na ndenge mabe, Nzambe ye moto akojuge, parce que le seul juge de ce monde, c'est lui-même Dieu. Oyo tu totikali toala biso nde mo tokokaya na biso. Ngai na kamwa nde batiaka bamisu, moto alati veste, akoti boye, e mosala Nzambe, e tofukama, e tosala boye, e baka. Quelle idiotie! Aza na dépôt apema te, linga so epema nanga ekatani, bakoki esenge esakombi apema te, ye moko mpe pembe ekokata na lobi batya mwete boponi. Ah non, c'est de l'idiotie, c'est inutile. Donc ce qu'ils font, c'est des humains comme nous. Pourquoi faire des trucs comme ça, des idolâtries? C'est pas bien. Donc ah te, nasepeli nango te, franchement nasepeli nango te, parce que toi, tous bahumain, torespiraka ndenge moko, to moko ya respiration epa Nzambe. Moto alekeli moninga na pourcentage ata 1 aza te. De totika baventure wana, c'est pas bien. Roger Baka, oza ndeko, oyebi Nzambe ndenge biso mpe toyebi Nzambe, malgré yo olobaka baverset biblique na bapassage rapide. En tout cas, dose ekomoleka ti okozwa bayini ebele, ekosala mpe bien te. Encore Moïse akenda nde na style moko neti ya mwana mawa kebo oya koyinisa mapamba. Donc c'est pas bien, laisse-le faire sa vie, c'est Dieu qui va le juger. Beti sete et puis tolobela nano Héritier Watanabe, Goga moto na tembe. Asukisa tembe, aboma tembe. Toza na ye na Gombe, na Gombe ezosala biso plaisir. Nga nazalaka na plaisir ozala koto na naka na position nga mpena. Yo oza oyo mpena kester ana oloba sampo, kester ana oloba sampo mpe ya soname. Donc moto moko azanga ne position, donc sans position. Donc sans mona JB, mon héritier, mona Ferre, mona Fally, nga mpe naza bongo. Mona mbuta. Nga mpe nazaka bongo, sampo. Nga na basampo. Bakenda na biso mbuta likaso, mutu aboye mutu afali, naza master Fally, na boye yango te. Makasi. Me na makambo analyse, nazala camarade afali te. Koto mpena so oyina biso, oyini biso. Et puis Fally ye moko yango balobaka ndenge wana. Soki tosololi oka, soki bayebaka kozwaka no riawa. Somo. Te, batikaka biloko wana ya bien te. Vraiment, Héritier Watanabe, ça va. Et Goga tomoni vraiment, en tout cas, sans polémique, sans kosala soki ndenge nini, amatisi promotion mpo baextrait ya baémission, ya baextrait, ya baextrait ya bastudio, pas à pas azobwaka. Aza mpe na deux prestations VIP na Côte d'Ivoire. Na sûr que mbuto éclaircir biso nano, hein? Si nga asolani Héritier, asolani Héritier hier, aéclaircissaki nga un peu programme oyo baza nango. Abi eza nango concert te ndenge bato bamonaka concert. So ezalaki concert, bato banga mona bapublicité na batrace na babiblack na Congo awa, balinga mona na internet baspot, ainsi de suite. Alors so bamoni baspot te, eloko te, batya yango te ke akebeta baconcert nde bato balobaka wana. Eza invitation ya anniversaire ya la patronne ya NSIA, NSIA. Donc eza banque, hein? Eza banque, donc NSIA, de NSIA, NSIA, eza banque et assurance et Diamond Bank. Donc eza invitation privée. Héritier akomaki Abidjan lobi, hier. Lelo baa na bango chilling, gauche droite, mwa visite, mwa nini, mwa réception. Lobi na ntongo akosala playback, donc showcase lobi na ntongo, je crois kozala na résidence ya la patronne wana. Et puis na soir nango nde akobeta na la team na palais de congrès, na wana sikoyo ozala sikoyo na palais de congrès, les fondations et les banques ivoiriennes. Donc eza na babanque ebele ya Côte d'Ivoire. Bakofete mwa eloko moko wana, ye nde motu fa agrémente yango. Et puis soki otali mpena bien groupe na ye ndenge ekei, la team eke nango mpena groupe mobimba te. Babercy batikali, bachanteur batikali, bake plus badéfenseur, non, badéfenseur, je crois, na badanseuse, si je ne me trompe pas, parce que namoni vidéo moko na ntongo awa aposte, azoyemba na badanseuse na suite na ye na hôtel. Donc ndire bakei na badanseuse, donc ako agrémente, eza azo agrémenté fête, eza concert privé. Donc félicitations, parce que bakopa boye, musicien mosusu mpo azwa yango, fo miso etela bene eleka pilipili. De elingo lobaka Héritier aza na chance ya kodécrocher bacontrat moko valable, parce que eloko ya boye, concert privé ya babanque, bozwa combien? Donc c'est ça. Bravo Héritier, félicitations mpe mpo na album ozokende très bien, tozolandela yango de près. Album eza tellement professionnel. Omoni, Fabregas moto atiaki barre très haute. Nakoso te, Cynthia, arrangement na mixage na mastering ya album cible ya Fabregas, soki oza na matoi ya koyoka musique te, okocomprendre yo moko ke musique oyo soin. Mais soki oza na matoi ya koyoka musique etanke professionnel, ocomprendre ke Fabregas akende na bato likolo makasi na qualité. Succès ezoya malembe malembe et puis ekoatteindre. Moi, j'ai confiance à Fabregas, mais qualité vraiment impardonnable. Héritier mpe, oyo eza deuxième album ne, naloba yango toujours, eza album oyo challenge, eza album oyo ya confirmation. Donc Héritier kutu akosala ata bablague te. Donc na minute oyo aza au four et au moulin. Oyebi, kakoti bastudio ya cher, ndenge pene omona bafali bakotaka bapalais de congrès, ndenge omona mena bagrand prêtre, bamusicien minene bakotaka bagrand studio, Héritier mpe nakoti mpe na grand studio. Na année oyo, bato bakoti bagrand studio eza Héritier, eza Moïse Mbiye, eza Koffi Olomide na année oyo. Fabregas mpe akotaki nde studio, mais ezalaki bagrand studio neti ya bahéritier boye te, neti ya oyo bahéritier bakoti oyo te. Eza na kaka bastudio ya bien, mais akende nde na bato très haut, likolo makasi mpona mix, finition na mastering. Fabregas amayela musique makasi. Héritier kuta aboyi kopona nguba na kati ya sac, akembala mo na babiloko ya minene. Donc kuna olinga olinga te, ata nsafuzi bola so kitoko ekobima deux fois te. Donc Héritier, bravo, on est toujours ensemble. Biso mpe bamutalika so tozali tozotala. 100 $ no wana naoliaka. Ah yaya, lia tonda. Basalinga clash ba 100 $ na ya Daniel Masaro na ya Héritier. Ah, mais Héritier bakopesa 100 $ te. Nayebi ndeko nanga akopesa mpe 100 te. Yo kuta oza na chance wana. Nga nde nazala na ekila, nakosenga te, esenga mable mpo naobokola bangulu, tika nasukila na ngulu. Mais akopesa yo Daniel Masaro kutu 100 te, eza ekila. Yebisa Daniel Masaro akotelaka ata ngulu moko te. Nasengi te, na sinale kaka na cadre ya bon voisinage. On va finir avec Papa Chéri. Ouais. Papa Chéri moto na tembe, l'homme qui a mis l'eau dans coco et pe tembe zara côté kuna et ça la biso plaisir nga Héritier to banda na pe kala. Papa Chéri aza moto na tembe te. Te pa na mo ba tembe. Ba check. Eh, Papa Chéri te. Papa Chéri azaka moto na tembe de 89 à 94. Eh, sero na vera mba omene bango venir jiba na 89 te, basali mololo yikima e mololo dasuba. Otali Papa Chéri boye, e oyo mpena président Wenge, BMW série 3 ya chocolat, bakeka mikili, bazongi boye, mama na nga, mama mia, mama yake qui ne bouge, Mercedes apembe te. Papa Chéri azalaki moto na tembe période wana ti ba 95, 96, 97. Akoli mwa kitembe esila, komi nde moto pamba. En tout cas, mais ayenga natiaki na moto na tembe eza Héritier. Héritier moto na tembe, ye mpena moto na tembe. Onde amema libende te, me tembe kaka ye. Ça, à l'infini. Merci, on va finir avec. Donc, Papa Chéri, mpo na nga na koloba, ye mpe aza déterminé na 2019 oyo, tokita tomata, balle de match na pointe. Et puis na félicité Métro, na félicité Métro, asaleli Papa Chéri nzembo kitoko. En tout cas, ya Lucien Chamos, oyokaki yango, ya Lucien Chamos. Ye moto ayebisaki nga keno mbuta ozoka nzembo metro ayembeli papa chéri te, amérité mpena papa chéri asomela ata mwa cadeau quoi. Cadeau balobaka te, mais asala ata geste wana osala biso bien. En tout cas, ouais, na so ayembe mambaliwe mpo nini kumteya mabe boyeko te nani biso ayembela JB te te oyebi bato ebele bayembela. Ah oui, hein, garçon leka leka JDT kala mais nayebaka te soki azwi eloko. Ah, na voi nini ko DG 47 te, ça va. Mais en tout cas tozelaka ya papa chéri, tozela, mais asoutenir métro e osala biso bien. Nzembo wana ya kitoko, métro ayembi bien, asoutenir e osala biso bien makasi. Asoutenaki Ibrator, asoutenir mpe métro, mais papa chéri check album ezoya no, nayebi ke tokowanze kua, bakoyeba, bakoyoka eloko. Ah te, kosisa kutu moke, baluka koo mosusu. Merci mbuta. Nazalaki na la queen, la queen, la queen, la queen Claudia Bakisa, la perle. Tosisa na baélément na ye. Ayebisaki nga: Cynthia, baloba ye mbuta vie na nga, alobele ngai, esala nga bien, atindelanga émission yango. Nabi alobelaka na baémission ebele. Naza na baimage na ye oyo na koillustre na suka mpo esala bien. Bato nyonso balingaka la bonne musique. Omoni Claudia Bakisa, Fadim ndenge afiere. Capage TV. Nayebaka te so ezalaka fiere to ezalaka nature na ye. Ah bongo nature yango nzoto, nature yango nzoto fo ebukana bukana lokola biscuit union. Ah, bakisa mpe. Tika pantalon na ngai ekozala surveille. Osomona moto azokima, aza kaka boye te, aza mpena sexy. Osomona moto azokima. Te, en tout cas ya solo. Te, bakisa mpena te, bibleki sexy eleki dose. Bamilingaka mpe nzoto boye te. Biso toyebi bato bamilingaka nzoto bongo, baJDT, baJDT, bapapa chéri, papa chéri kuta milingaka nde nzoto makasi te. Fally mpe amilingaka, oyebi. Te, ndoki akomilinga nzoto ya mikolo nyonso ya année oyo titokosisa année, Fally. Mpo Fally mpena ata lati oyo yoka pose check, bazwi wapi? Ana mutu mwa mikolo azofilme aigle. Kasi edi badiata te. Edi Madiata moto alobaka aigle. Papa Edi te. Ya solo. Ye azomonana te, ye son kaka. Oh. Non. Nga nayebi ke ezalaka herbo dilaso herbo. Jamais. Ah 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 en tout cas. Wana paka sika. Eh Fally nda milingaka. Eh siko na basi Claudia Bakisa. Eh Mambila bela milingaka boye te pardon. Merci en tout cas. Ye azosesanga basport mikolo tozwa baséance ya sport ya Claudia Bakisa, babiloko na ye esala biso bien, bamusicien baza ebele, baactualité eza ebele, botindelaka biso. Nga mpe nabandaki sport, mais sport nanga ezosimba te mpo na kosala ngo nga moko. Oyebi soki ozosala sport yo moko, soki obandi okimaka, douleur ebandi, oyoka eh nakozwa kado nini yango ata nasali boye mafuku tika noka. Sport ya Ursula CG, sport sport sport, air moko boye, miliki, maki, nyonso. Wana azobakisa su ndikati ei. En tout cas, merci, c'est là. Pardon, napesi Pito Luka ya les millionnaires, napesi Pito Luka ya les millionnaires bambota trop. Moro waku, napesi. Obombelanga babi Cynthia Pito Luka le millionnaire azalaka mpena millionnaire, eza teke babamba. Te, nabombela yo te, c'est mon cousin. Ngai nakobetele sete te, fo bato misusu wana fo tuna wera mda oyebisa yo bien. Sangara de Kunta, Pito Luka les millionnaires na motema. Mama Irene Ilash, napesi yo bambota trop. Irene Ilash. Mama Irene Ilashi deux fois te, donc ya bandunduko bino na beno, beno na beno, beno na beno. En tout cas, nasepeli ya trop. Napesi mpe Master Pito en direct de France bambota trop. Ye komona ye zela akomona kimia eye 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 zela kimia na rediffusion na singa pembe te ko, ça va. Merci, c'était Lambuta Likasu vie. En tout cas, merci. Tokomi koto oye koto, c'est que vraiment famille eza soudée. Tozo tourner na kikwiti na koya. Esalinga vraiment plaisir. Merci na baoyo bazosabonner, bazo-aimer, bazopartager bémission na biso. Eza te ke biso toleki bino te, eza juste ke biso tolobi, bino mpe boye na se wana botie bacommentaire na bino, esala biso vraiment plaisir. Vi alobi na kita na ye monene makasi, nayebi te avi na bino bavrai vrai na nga. Vi abi na kita na ye monene. Na ndenge ya visibilité ya bato ya remorquage, ça va, mais na ndenge ya boulot kita, na ndenge ya boulot kita, mais na ndenge ya systématique wana ezalaka bo peseka mwa ntsuni ezala. Merci en tout cas, esali biso vraiment bien. Namoni mpe baémission baosala Cynthia na zemi, Cynthia bopambola. Tout sauf ça. Tout sauf ça. Bakoma otunanga ntina baémission. Tout sauf ça, zemi eza te, nani akotyango yi. Merci Mbuta. Non, bavrai de vrai nanga, bozala calme. Soki ye mwana aza bénédiction, mais sikoyo nano te, toza na doxa de au bébé, champagne, miel, nyonso wana. Merci na baoyo nyonso balingaka nga. Biso terrain na biso ezalaka sensible et puis biso toza Ah, c'est bon. Yoka base ezoya, omoni tokomi siko stable. Oyebi kaka ata babuka ye biso banque, oyebi, mais torécupérer banque centrale. Kuna bocontinue kose désabonner, batikala pena na 3 te, batikala na 3. Bakanga kutu, ondire bakanga na news. Bakolapa. Balapa pena ntina suka. Bonne nuit, merci en tout cas. Bosabonner, bo aimer, bopartager baémission na biso. Mpona biso eza plaisir. Donc bato basalaka baémission, so tokipaka biso te, tokipaka bino te, mpo CG r monga nde nasambelaka mingi, mais CG azalaka avocate, alandelaka. Donc bofaire attention, bosala attention, mpo biso toya familier, eza na mwa elingaka mwa dignité ebele. Biso toza baramasi te ya internet. Donc quand vous faites de vos émissions, il faut bopesa yango. Ntango boloba eloko moko boye eaffecte famille, bakomi kobenga, bafani bakomi kobenga, bato balingaka bakomi kobenga. So tobeti mwa fimbu, totindi bazwa bino, ezala bien te. En tout cas, borégler basite kala mingi te na ko récupérer na nkombo na bafoto ndeti ya Rafat, esala vraiment bien. Ouais. Garçon Tony Gatuzo akima Fally mpo ya nini? Me ayokisi nga rumba moko asali, me na mituni akima Fally mpo na nini? Ya monaka monaka na ya baminda ya beta Olympia. Tony Gatuzo, fo zonga kini. Ayokisi nga rumba moko, nayebi so soki ebimi Sinta dega na mituni nga alongwa pa Fally mpo na nini. En tout cas, Tony Gatuzo, kokima eza mabe, ewumela ya place oza. Eh. Fally Ipupa, baprestation eza ndenge nini selon calendrier? Bon, en tout cas, mpo na ngai, nayebaka ke calendrier ya Fally, ya premier calendrier na ye, ngai nayebaka esilaki nango na Australie. Nano apesi biso calendrier mosusu te oyo ezolakisa ke no tourne contrôle tour soki d namoni yango nano te. Mais semaine passée tozalaki na ye na Fally, abetaki na semaine passée, abetaki na Halle de la Gombe, Institut français awa na Kine. Ye abetaka vendredi, Youssoupha na Youssoupha abetaka samedi. Donc après wana, mbala mo mardi, bamusicien bakendaki Zambie, ye moko akendaki lobi. Donc abeta na Lusaka lelo, lobi. Et non, abeta lelo, oui, lelo na Lusaka, lobi abeta na Kolwezi. Donc bazwi na vol Kolwezi, bazongi mosusu Zambie, bazwi vol, baye boye, ake mikili. Après na mwa baprogramme mosusu eza bango baopesa biso na calendrier, toyeba. Mais oyo ngai nayebi ke yango wana. Donc nde toloba boye, lelo aobeta na, donc dans 3 heures, 4 heures du temps déjà azobeta na Zambie, na Lusaka. Merci. Topesi mpe mama Bafana Love, Bafana, Bafana Love, mère de mère, topesi ye mbote. Bakoko dila so pere baya gazul, baboboka kiese, baedi badia te ya nana boduga. Vraiment topesi bango vraiment bambote ebele, parce que tosoutenaka bango mpe basoutenaka biso, esalaka biso bien. Napesi mpe na mosika mère Lolote Molisho, mama ya bana ya pembe zipembe, mère Lolote Molisho, vraiment merci. En tout cas bayesinga mpe ke Héritier, eloko asepelisinga mikolo, atokomene na lingala, azolinga répondre na lingala te, français na français kaka. Baobaka na saison. Omonaka kala ta komi ivoirien, bato oyo héritier oyo. Bon. Merci à Joe Mystique Mouteba. Bye, à la prochaine. Au revoir. Capage TV.